Voilà les mamas stars. Et loubou na biso ya ngoyo, mabumu ya ngombe, na bafoua, na ngombe, na lumba ba mama surprise. Bomoni e beli, surprise. Maman est venue s'asseoir kana ba surprise. Na ebike boze la botala. Maman na ngaye, oh ka restaurant. Bilo ka boye ka restaurant. Donc voilà, mabumu na biso e beli. Ndeka na lobaki mama so olamba bozo pambola ozo saka bango pe ba saka komo na zo saka mobali na e wana soka le biloko na nga nzamba kanga mama yo pe kanga ka mobali no tango zo lamba lobaka ba probleme si la nanda ku tozwa kimia nzambe renier lo mama saka ka ezanda ku no ezamo bali na yo nzamba pambola bino ton no tia na san no la sabino ndenge ebini merci beaucoup. Je vous love, maman bazava, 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 star.